Papa, baba, mbote na bino, sango malamu ya moyo omoni na mesa, ba visa kili, wenze ya ba visa nde agence Smart Consulting, bosa na biso confiance na $500 ya pamba, ozo matavion, ozo kende Turquie, tembeza te bino bozo mona, ba visa ya moyo itandami, kutu mususu ezoya deja ba visa ya moyo, awa tozande na lizi baya ba visa, boya ebeli bosa na biso confiance, na $500 ya pamba na Smart Consulting au Kenya Turquie. Bon, maintenant on va avoir doute, pas douter. Awa na agence Smart Consulting, ils ont l'assurance, ils ont la rapidité. Ozola na camarade, cousin, ils ont la blague des autres côté, la réalité. On a fait check doute le roi yo, et check paiement à mon arrangé, on s'est retrouvé dans 2 semaines, j'ai pas papier check vraiment agence Smart Cosmétique. Thomas, talandenge ba visa esi ekwaye belé awa na agence de voyage Smart Consulting na $500 ya pamba. OK, ina yo mboka papaya. Peuple congolais, mbote na bino, to leka ki déjà mbala liboso, o eza deuxième fois to leka lisusu ba visa ya ngoyo, ya to eza ya Canada, la fois passée to leka ki za ki pour la Turquie. Les lots yango ils à Canada $500 ya pamba ozo voyager ozo ke le Canada tourna yo pe ezali les agence Smart Consulting tous en Rompo Willery $500 ya pamba au voyager au Kenya yo Canada au Kotanga to au tourisme tozo zela yo boya ebele na $500 ya pamba bokei na bino na Canada. Merci biso to kolembate kolobati Agence de voyage à l'Okuta bako pakatambangu Smart Consulting bazabana Smart Consulting. Jeudi 25 août 2022, à quelques jours, il y a rentrée scolaire édition 2022-2023. Topesi Minombote, Congolais des pères et des mères, Congolais pris de paix. Congolais d'un seul côté, mais bande de sur le roi Sami Jamal, Abed Achour, bande de quoi bazon beaucoup le roi seconde patrie pour Nabango, topé Sibino Mbote. Biso to linga kabino mengi, India pe baya bakombo yebanato, akaba alash alish, topé Sibino Mbote. Mais tamo konze kolo ndako ya mbakabato belé pambola makaba. Defo nango ndako ya mbakabato zanga ka secret. Ndenge moko na Congo eza na secret. Aba ngamsusu ya Congo. Biso ba Congolais to yebi yango te même paya ba yebi yango poto ya mbaka trop to ya mbeza malamu mais to tia pe moi ba rigueur na ndenga bato ba kota a mutazo kota na Congo na toilette ba beta kata maboko awa na Congo kuna kama mutakoto mona o sesengana na Gombe botuni yebo mokanda o sesengana ngo na Gombe eyebani te bon balobaki abazo sala ba contrôle pour la expatrié basala mikanda et sila lo kaka et comme général ka songa bandaka o a ko filmer ba kota ka ba sens unique na ebité zo ka filmer général collègue ne mususu na ebité mais sila ta vidéo mo te le kana RTNC. Bon, ça là, ma Congo, soko lobi boyo, yo mwana wana za impoli, yo mwana wana za bondenge moko na association avec ngo soki bana soki akini, soko lobi boyo petit wana akobamba mbati, petit wana toko sili sa ezala makamba kisasa. Mais mboko eza biso nyonso Kinshasa eza biso so Kinshasa ya kala, Kinshasa ya lelo, bota na bila association bana kini bande botama ememani na Kinshasa na lobi na ngelo ko moko te. Kulula na Kinshasa toko lobela ngo na émission na biso ya mukola lelo. Komema bilenge wana na kanya makasi zelikanisi moko ya malamu na kanya makasi se ba osala musala tobakela ba fleur da général Kasson Kabuka azosala musala na ye mais musala général osala soki ba memeli bana wana stratégie ligne tiami en place pour la kosukisa likambo wana au-delà le fait que bazo memaka bango na kanya makasi se tokolobela yango na émission na biso ya mukola lelo Bunagana 84e jour na maboko ya ba M23 tokozongela yango na émission na biso mukola lelo est-ce que gouvernement alembi likambo yango tokobeta émission na biso tokobeta ngo lisolo na émission na biso mukola lelo Augustino Basanjo ancien président nigérien na moni commentaire moko tanga zo kita na aéroport balobi il connaît bien les problèmes du Congo na mituni ebi bien les problèmes du Congo est-ce que ebi ke mikolo yo miyibi mususu ba changer forme est-ce que ebi yango est-ce que ebi loko balobaka na procès à Sanjo balobaka vol soki nini est-ce que Augustino Basanjo Augustino akoza ibaka manonante
na début 2022 ayebi yango te mais passage na Kinshasa na République démocratique du Congo tous l'année surtout les Cambo il y a agression à la République démocratique du Congo to kolobela yango Jean-Marc Kabound lundi le 5 non seulement rentré mais Jean-Marc Kabound vous allez bosser à Bazouzi pendant ces temps on continue ces jours carcéral malgré le fait que va signer la résidence ni les eaux bloquées et pourquoi Bimite est-ce que résidence c'est comme ça la peine Gongamoko prison tout le monde a émission na biso quoi le bateau ba congolais belé bazali victime il y a annulation ba vol na bango depuis un certain temps pas mal de compagnies aériennes ya mboka na biso ya annulé ba vol nango to mona ki mokola lundi pe vol ya SN Bruxelles zala ki annulé bande comme ça ba koma ki na aéroport avant to bande émission longo na invité to ki interview moko de comment SN Bruxelles a sali a Betty solo et assurance bon qui va sur les Cambotali kérosène pour être autorisé vol la bango ya na Kinshasa mais bazwa ki angote bako balobi teke ba programme la bango sur annulé bako reprendre ba vol la bango d'ici là to ko beta émission nango to beta le so nango na émission na biso ya mokolo ya lelo oyo eloko nini esilaka te Gauthier Sey mokolo ya mardi azangalaki lisusu liboso ya Bazouzi Patrick local na pesi mbote akwamaki pe mokolo yango nzamba sungi nini yango esilaka te manda ya leta kote esilaka ebongo procès éternel bozoluka nani mutaboma princesse Diana to bozoluka nani ata princesse Diana bana basi bakoli je ne crois plus que famille royale azaka na kanda wana azaka nango na kala to sa batu to limbisa ka seul invité la émission na biso ya mokola lelo ezali honorable Mike Mokebai député provincial Eli ya Lingwala otopesi mbote honorable mbote na yo mbote mingi ndeko na ngai trésor Kalfai boni yo santé nzoto kolongono mkolo wako batela ninga batela Congo so ezaki pa bata moki pona bokonja fe Tshisekedi tosi to kufa biso baso kala tosida to kufa biso nyoso ndenge bokonji yanko ya kana pasi ya motema ba makambo ba kongomani te nabi ono akoloba na motindami ezaka na pasi na makambo ba kongomani te etali bango ata mokete makambo belé ya ba kongomani mokonzi ya noli nango honorable to beta lisolo oyo likambo ya Gauthier Sey liboso tokota likambo ya Gauthier Sey na mwa liboka maboka makambo ya koloba bon apesi yo 2 minutes à ba kongomani so na ko etando eke batungisanga mingi lobela biso na kwa kosisa nyonso te na lobona ko bana bandi na likambo ko bia bana kini tokoli na Kisasa awa bino bana kini bosaka na Kisasa lingomba na bango wana yebisanga musala ni basalaka Obi na leli yango na bi fe Tshisekedi ana pasi bana Kisasa te aluke pa ko tambola te ake pa président ko visiter ba chanter te bongo pona ko suka o ko ndoko tombola bato ko bana kini eloko basala ya monene na Kisasa za ko bomengumba Kisasa na kimbuta tuna bango batata wana mikolo banda babota matimi buba comme na basi basala na compagnie so bali kama mibale tuna bango ataso bana bato jomi basaka na compagnie ake mosala na tongo azongi na poko basala na politique bakopela mo politique comme coopération na Congo yango pe exemple ya pete ya uzambongo pe bango baba ko ata nkele na monoko te bango bato pesa bango changement de mentalité pobo bo mabiso su bino batato bino changement bato bakolo balanga nzembo epai basangana kana bar est-ce que makelele matonge bato ba ndako kuna bana bango bakotanga kelasi te pe mokonzi ambo na biso fe Tshisekedi ana pasi bana Congo te tala bato azo ko tombola est-ce que président tombola bango tama ko tala bango ya ko tombola bango babengi ils sont un modèle en quoi ces gens-là qu'est-ce qu'ils représentent nani ya biba que d'autres maman banyoko makabile ngo ba kola so bana king bani ils peuvent être modèles de puissance. Des modèles de puissance, oui. La ville peuvent. Dans le pays, toye bani na bango moko. Eloko moko ya malunga basaka te ba bomi Kisasa. Nata makimbuta mbongo ya betelo ya baba. Ko pesa bango. So ba pesi ya to baba. Dibonga po bana kelasi. Ba pesi bana kini batonga baba. So pesa ba tonga ekokoka te na suka. Pebe biception ni bana kini. Oh, bah, toi, vous croyez que vous êtes plus averti que tout le monde? Pour le Congo, pour le dimanche, on a la prêtre.
Des gens qui sont sérieux, des intellectuels qui travaillent pour ce pays. Non, c'est des naïfs. Alors, Djoba, Yuma, Mbakasa. Ils représentent quoi ces gens-là? Non, on a besoin de Mbakasa. Mais là, Kimbaka, Naïbisio, Souka, Bokonja Félix. Bokonja, Tika, Kuna, Namatoge, pour Bavanda, Kababeta, Kamindoule. Un pouvoir sérieux ne peut pas composer avec ces gens-là. Ils vont t'apporter quoi? En 2023. Parce que même un an, Mingongo, alors on va les cacaca. Banani. Allez, vas-y. Batika biloko wana. Bakosa kala lokwa bana bato mususu bakwa kolobate po batika mo tokote na bango. Et si le lokwa bango bosoto wana. Banakini, c'est quoi ça? N'importe quoi. Tika to makama mboka bato ya babomi kisasa lelo pe bale babo makisasa na bato ba kambe ngumba kisasa bango basaka. Ah yo to na bando tangi so tangelo pa ba. Siko tokota na makambo ya liboka bakamonaki nango na yebisi ndeko toni mwa ba ata makambo ya balakisi o balaki désactivé. Balaki koto mibale na kama mitano 2500. Ozongisi bango na mosala. Tele lombongo na bango futite ndeko toni mwa. Mbongo na bango ya sanza motoba boyokanaki na mbwela lodge. Futa bango pe ali pe balakisi mususu etikali bitelo mine 4 écoles ya funa nano bazongisi bango te. Bozongisa bango. Nakobakitsa likambo ya bandeko tango bokonje nyonso ke boko beta tolo ya état de droit ngo bakobatela pe congolais congomani na mboka na ye congomani akosa mosala na Congo fiti na pain victoire ali journalier baofuta journalier 6000 francs na mokolo epai mosu oke na Congo fiti oke na Masavco journalier 2000 francs na mokolo 4000 francs na mokolo bandeko mosusu ya Masavco basa musa Masavco balongwa bango musa nanko bakata bafutela bango mbongo bango tele lo mbongo efutama te 20 millions de dollars bakata depuis 2011 bandeko wana bakobunda tele bongo état de droit nini mobeko boni mokano ezwama te lelo Masavco aleki bula matali ya Kongo na makasi bongo beta toto état de droit eso mokeba alobi kangani ete na boloko état de droit ali esika nyonso Kongomani ali mobeko moto ekotambwisa mboka toyebaka yango sikoyo tuni ngai likambo ya nasukisa pe na likambo nayoki ndeko moko abwaki mbela alobi Patrick Mulumba alobi te ata na boloko moto kangisi ye Nicolas Kazadi yango Patrick Mulumba makambo ya bakompagnie na bango bayokani te ali likambo bakende liboso ya esambelo ya nkita tribunal de commerce ye wana batie na paquet. Et ali pasi Nicolas Kazadi so likambo ekolomeza ya solo bimisa ndeko kuna bokende na nkita esambelo ya nkita bosisa likambo pe makambo esengai kopekisa yango moto aza na bokonzi ye moko pa na kati ya mombongo tango tokozwa bokonzi tokotia mobeko kopekisa yango po ozolanda opekisa ngo ndeni balobaki Moïse Katumbi na esika bateka mbila Moïse Katumbi azali esika bateka kambi ye moko mokolo akokoma na bokonzi yoka iboso esengeli amikata na makambo etali nkita akopesa ndakisa moto akokoka na yebisi yo eyali oyo tosito tokanisi na kati ya lingomba na biso akokata po eyali malamu te yo ali na bokonzi oyo osa mpe mombongo okozwa sikesika na yo ya mokonzi okoma osalela yango po ozwaka mbongo eyali mabe yango na yebisi Nicolas Kazadi ndeko soki boyokanaki te pe ndenge ndeko andimboli likambo wana namoni esika asali ngambo te alika po azangi moto akotela ye na mboka oyo ya bokonzi yanko oyo nakoyebisa so ozangi moto yo sambwe awa so olingi obika kota nyonso yake so kota nyonso yake finga moto nde olingi finga mabunda finga yebisa bato te fayolo ya sénégalais baokanga yo te oyoki ngai loba fayolo azali sénégalais Katumbi ali italien yali ngambo te bongo soko meki kaka wa moto nyonso yake te mokonzi mboka asalaki okenda boloko tokota makambo agote moto mosusu ndenge ali mbongo nyonso bakozwanga na ke nayebi biso ali nkonya okauka kosangisa liboke mpona kolamba ya madesu oki ngai naloba sikoyo mosusu ye wana bayoka batinde na boloko gote esei moto moko ali na senses kuna abandi te mokilo ya ye okosuka tata nano mona etumba te ye tata wana amona etumba te etumba okoluka gote so okendanga te na suka okolela okei bake bofundi gote esei ekomi kuna elembo ya kofunda yali te babi bozonga ya likambo bato baye mokolo ya mibale awa omona api boye kosamba
réquisé bato baye pour ressemble moto à CNCS pour réquisé composition kaka wana batie pe bato sika kaka wana bo sambi pe batie pe likaboka aka wana ba fixer yango na ko ebise lenge oyo ana sango lokuma malamu Gaël Yimbi wali président triple Gaël Yimbi lokumu no ali malamu ko bebisa ngote ali lenge oyo sami wana composition na landa yango moko tala yango pourtant ba pandisa ngo bakokota bakosimba oyo koza malamu te kasi bako se retrouver na boloko te na lobi na yo na ko belela Gaël Yimbi zongi sali kambo wana na nzela toyebi te tata wana na mbungu akosomba bato na ndimi te ta kosomba yo pe na yebi tata wana akosuka tomona bato mosu to bunda na bango awa tata kosuka et comme le mosu ba se longo mosu to beto mi boto kangi be maboko bo okozo to bobola yo koyeba po biso to bunda ke tumba mi buzo mi yo okata na sika biso to okenda to le mbate ya mosu to ya pona Kongo azi akoyeba yango tumba lokinga ndeko okosuka matali kolo na ba basambe yake kozonga benga ba vocayon oh ko s'attaquer il y a des avocats les avocats on a démarche avocat de la constitution avocat OK ko funda moto azali na contrat na CNSST au funda yete azali na détournement autant que c'est avocat pe vocayon oh tellement ba ko tungisa ba pandisa ngo ba ko pema te mokolo wana non na moni motungisa ba pandisa ngo te banda na bande tumbo na bokonja Félix non Moïse Beleki soka mo pandisa ngo komi kanga ye Patrick local akende makala bimi lobe ake ne sambe latande ba osambisa gote abima bo yebe bakangi lisusu bokonja bo baki état de droit yango mais soki muta alobi likambo za na ba fait état de droit soko lobi zala na bisayo bato o bana bokonja babitina yango te tango toko bunda toka na état de droit likolongola nano ba bengi dépénalisation côté de dépénalisation de délit de presse basali yango to soko bunda yango yango te mopandisa ngo so sembe asamba be liboso baninga na ye na mboko démocratie ya so ali mopandisa ngo bakanga kai na boloko te pour likambo o akomito alobi po e comme le quoi gobangisa mopandisa ngo po sala mosala na ete bakoki yango ka kokanga mopandisa ngo dépénalisation c'est ça quelles sont les réformes que nous dépêche entreprise depuis que le pouvoir yebisa na mbongo ya ni basai na mibeko po mibeko mingi to ya mibeko mabe bandata na mobutu kaka état de droit monoko oh état de droit bongo buko bongo la mibeko mobeko mosusu esenga to bongo la biso na bango to age longo loko ba ile tina nango te bavandi nie ba ile bongo la outrage au chef de l'état to soko ba biso baso tena démocratie outrage au chef d'état ya kati po mokano nyonso bazwaka mobeko la loi lobana ba ko funda bato na outrage because azolanda te avandi fit ye moko ala kibiso biboza na kotondisa boloko e ali mawa okinga ndeko mboke okende liboso boyete okinga outrage au chef de l'état soki mutu alobi likambo mokeba ya yebi fo naza na preuve balobi na yo boye ntango tokobunda tumba yango mpe tumba tokokoba nango lelo outrage au chef de l'état esengaki ezala te na kati ya mobeko oyali mokonzi ya mboka ya solo oyo oyebi te mbongo wana eye oye na majorité no ekobongola mobeko wana liboso toyebongola yo moko esengeli bisa bato te bokanga bato te mpona outrage au chef de l'état po outrage au chef de l'état mutu akomi na niveau ya kofinga akomi kofinga moto sikoyo natuna yo biso banso bafinga biso toya bato te tofingami ya mbaboni fayotika mboka ekoma ya kofinga nakotuna yo bato bafingami ya mbaboni wana baya bato te baya nzete oyo moto na bango afingi bato awa asuki wapi bakoti ye boloko alukuta babimisi ye moto wana abengaka soko monyere soko nani wana oyo biloko oyo afinga mabunda yo sokango na monoko moto mosusu oyo ye afinga mabunda oyo wana mokonzi ya mboka ayokaki yango te oyo awuti wana baluka bato azolo milai ye asali boloko toya na kongo mibale kongo ya fe Tshisekedi na union sacré sala olingi finga olingi na kongo ya bamilione bakongomani ebele oyo toali bankoni ya kosangisa mpo na kolambela madeso basoda oki ngai tokomi na kongo mibale na mboko yebaka yango honorable Mike Mokebai wana ezalaki introduction na kopréféré tozwa étape ya liboso likambo bakolona mais yambo tozwa bakolona tokende na reste totala élément oyo basende yango en deux quelques minutes bongo tokozonga tobeta likambo bakolona na commune mpe kolona ekomi mwa makasi yambo tokende na reste kolona yayika na commune na ngai te kolona ye c'est l'échec de ce régime tokende na reste
eza ba sud-africain liboso na biso awa eza ba nani est-ce que eza ba congolais to ba nani? Bon, bâtiment na oti kotala eza pona bana mboka. Ce n'est pas ba sud-africain, eza ba mususu te, eza ba bâtisseur, eza bana mboka o ba mipesi na musala o bozo mona oyo. Voilà, impression na eza nini ya omona bana mboka ba o ba benga ba ba kuluna ba su formation, lelo bengi ba bâtisseur, impression. Bon, ils ont impression moko ya malamu parce que ba bâtisseur bazo accompagner mokonzi mboka na gratuité d'enseignement parce que bâtiment oyo liboso ezaki ceux qui bato balingi basala musala malamu il faut mundela za simana bango mais lelo ata mundela moko za simana bango te ezaka congolais ne azo accompagner bango ba bandi ko benga bakuluna lobi lelo bakomi bato mutuya. C'est pour dire que dans la société, on ne peut pas négliger quelqu'un. C'est-à-dire chaque personne est importante dans Moussalo Bako Pesa. Mais et comment c'est quoi? Il faut bien les encadrer. Dans les lois encadrement, il y a Bao Babano Benga Bango Bakoluna, les lois Bako Bato Moutuya. C'est vraiment un motif de fierté. Il y a un Nazo Pesa général, Kasongo Longonia, Nazo Pesa Mukonjamboka, Longonia Makasi, pour Moussala Bazo Sala. Ils ont mon âne, Bilembo Yango, ils ont mon âne. Tozali awa général Kasongo Kabui qui na gouverneur ya Kasai Central mona Kongo mbote. Mbote ndeko John. Voilà, tomoni yo awa na Kasai Central mais quand on ko synthétiser bokiti na yo awa na gouverneur eza ponani. Bokiti awa spécialement tozana site ya Kanyoka eza poto booster ba travaux ya construction école. Omoni sima tozo sala eza école. Ba bâtisseur à service national. Oyo bino banda ko benga bakuluna. Tozo benga bango lelo ba bâtisseur. Bango moto bazo sala ba école oyo na esengo. Mais présence nanga na Kasai Central et c'est limité kaka na visite ou bien ko booster ba travaux ya chantier école te. Tozana bilanga tozo sala. Tolingi pe na Kasai Central to banda ko produire biloko akolia. Ndi yango tozo sala. Donc ndenge nazo yebisa yo awa année prochaine tokoya na yo poto buka. Mais na yepé parce que moni quelque part service national ont fonctionné na kanya makase c'est to produire belé yo zaki kuna monaki mais masangu ona ezaka bana ya kanya makase c'est obie bana ya province ya Katanga bakole yango to mimi pendambo okomona ngo lobi bana ope balia donc to ye na cadre wana bilanga construire ba école comme mabilo kwa kolia parce que crise eza makasi mais pe to ye kotala site ya Katwambi parce que to lingi année prochaine. Merci élément na botu kotala ezali na niveau ya Kananga na Kasai Central musala bandeko oyo to bengaka bakuluna au-delà ya bilanga musala oyo bazo sala moni baza ko réhabiliter bon ba réhabiliter baza ko tonga école mususu ya sika c'est vrai eza na même concession sika école ya Kalezala qui est comme qui était là. Honorable Mike Mukeba likambo ya kuluna ezaka na Kinshasa te lelo ya tu kaki yango na Kolwezi tu yango na Okatanga et ça qui m'a kelele Kolwezi ko to balobaki ke bazotinda ba mineur après ba pesa ki explication service national zo sala musala le faut ba to baye ba ko kabola makambwana service national ya ka koluka bakuluna na quartier ya batute service national zo kaka azela ka bo memela ye bakuluna nde bongo ya kipe bango soki bo memeli ete asa magicien te akoyeba te mais phase wana ya yambo ekoma na service national encadrement ya jeunesse na Congo traitement nini plutôt thérapie nini ba réservé mboka réservé pour na ko sukisa likambo wana nde sinkomi ko sala ba ike ba congolais passe. Vous pensez qu'on aura likambo to échouer nango to komi ko leka niveau ya favelas ndeko tokei maembe nano nako sepela Nathalie basango bilili musala général Kasongo Kabui ka ko sala eza esu ya koloba te
ya liboso te service national qui mosala ya kolona na mosala ya milona alakisi te ayebi mosala lelo masangu na kaya makasi se komi ebele mosusu yango alomoni alobi akomema mpe na kananga akomema mpe na mbujimai eya likambo oyo esengeli te bakonzi bapesa ye maboko mpo akenda na yango liboso mpo service national batikaka yango bamonaka yango eloko ya pamba na ntango na mibu eleki epesaki masango ebele boye te yango wana ngai lokwa motindami ya kisasa nazosenga pete soki asongoka bwiki auti kuna aya atambola na biso batindami ya kisasa na bisika oyo toyali nango babengi ba espace maraîcher to na bisika ebele na espace na Twenge epai ya Jekoko Mulumba na Changu 1 njiri brasserie na Lemba Imbu oyo bakolinga bayiba lelo na Masina kuna na epai na Tina lobi Changu 1 na Maluku bisika ebele soki mayele oyo ateki kuna akoki koya nango mpo apesa bamama batata na bilenge oyo bakosalaka ndunda awa soki mayele wana ekoti epai ndunda ebima mipiku mitano ekobima mipiku tuko mibale so bakoki kotia mayele wana te atambola bisika wana ayeba kokabola mayele na bino mpe lokoyo mpe lokwa mopona mibosa démarche général azongaka ne Kinshasa yango wana na bandi koloba yango lelo te na koluka namona na ye mpo te bakonzi basala te tokota bisika bilanga wana loso mpe ebimaka saki zomi ebima saki kama biloko etonda okoki kotondisa bele na Kisasa mobutu asaki mabele wana nyonso mayele te Kisasa ezala bisika ya milona mpo ekufa nzala te sikoyo esengeli tokumba ye mayele oyo atie na kanya makasese oyo lelo azomema na kananga mpo oyoki te na kananga na Kasai central bakobanda mpe mosala lokola service national na katwambi masango ekobota mobu mokoya bakobonda kolona yango mobu oyo batalisa mpe bamama batata na bilenge oyo na Kisasa bakosaka mosala kasi mayele ya bilanga nano ekoti bango mingi te makoki mpe baosala na ndenge ya bokoko bateya bango mwa mayele oyo ya lelo oyo wana yali likambo ya liboso oyo ya malamu ya kobetela kasongoka bwiki maboko ya mibale ndenge azwi bakuluna abongoli bango bakuluna lelo bakomi kotonga mpo yaki mosala nde na libandela te bakonzi bapesi ya bizwa bakuluna ye azwi bakuluna amemi bango bele bakomi kobenga bango babatise soki bakuluna kasi lelo bakosila te bokotuna kasongoka bwiki te ebunde etumba mpo te bakuluna basila eyali na biteni mibale wali na eteni oyo kasongoka bwiki yango sala oyo tokobete maboko oyo babengi eteni ya réinsertion sociale kozongisa kuluna moto ayekola mosala apapa esu moto masete te ayeba koluka mosala koluka mwa alipa na ye mwa kwanga na ye kasi eteni mosusu oyo ezali na libandela oyo babengi na lokuta ifase anamon yali eteni ya Bulamatai na Mpulushi eteni oyo babengi prévention et répression kosala te kuluna esila so kuluna ezali okangi esengeli te base ya bekuluna abima bongo bomemela kasongoka bwiki te prévention et répression esika wana Bulamatai akoki yango te yango kuluna te lelo ezokoba sika ntango bokolela kuluna ekokoba pasi mingi yali nini Mpulushi ali na makoki te eloko ya liboso bakonzi ya mboka esengeli bapesa Mpulushi makoki soki okei Mpulushi na biso bavandi wapi na kati ya bandako ya manzanza contener ordinateur ya pamba eyali te kuluna wana baza na badonné ya kuluna te ya pas de fichage sur le kuluna moko bakanga kuna bakangi kaka mpo bato babelelaka kuluna bamema ye epai bakende osambisa ye dossier na ye polele esengeli mokolo nyonso kuluna asali likama mabe kuluna wana akataki moto litoi ata bokangi ye te otie kombo na ye bobengi bato wana baye bafundi bobombaka yango babombaka yango te mpo Mpulushi eyali na makoki te mpo Mpulushi na biso so ekomi te kuluna akobunda kuna tina Mpulushi okende na susi ati babito alika ya mibale mpo na nini liboke ya Mpulushi ekoma nango okengela bato unité ya Mpulushi oyo eza unité ekotisaka mbongo IPHP oyo ya protection Mpulushi ekoma ya kosomba ndenge nini IPHP kokotisa mbongo so ata bamane transactionnel oyo tofutaka te wana te IPHP na bokonzo babengi état de droit Mpulushi ekoma ya kosomba moto nyonso alingi Mpulushi abatele okebe na IPHP ofuti mbongo na bapesi yo non Mpulushi Bulamatai moto akoyeba ntina so bakopesa kala fai Mpulushi
bato mosusu ba pulushi motoba ba mosusu zomi na ndako mwasi mibale pulushi moya makango misato pulushi na mampinga ndeye moko mon général mampinga na ndako na ye mwasi mibale soda mitano si mabobe manque d'effectif à Goma manque d'effectif à Butembo talelo ko boma pulushi mosusu yango wana sikata ko ko ba makambo ya kuluna mais l'environnement lui-même favorise les phénomènes kuluna. Comment ça l'environnement favorise les phénomènes kuluna? Zodo de bateka ngo bisika nyonso. Bana makambo so sa po sa ngo singa baza na kwiti. Bamela atie kwiti nda ko sa makambo. Zodo de ko teka mipika epa nyonso. Mibuzo mikoleka mibutu bale zodo de ko teka mababa na lotoko boete. Lotoko ki so motoko le ko ngabi. Nakoluka lotoko. Bazo ba ko bata. Lelo lotoko bateka ngo na ba terrasse. Mama lotoko mo bisika na teka lotoko na zo mbongo mingi. Masanga mindele futa kate. Okinga epa komi. Mais c'est tout ça. Bangi. Et mais la question est bolingi te kulune zandeng. Babi te kisasa ya kalibabe, bato bayaka kokamba kisasa, soko ebisi ete bato amera banga be tali ete. Kisasa li bakuma bela ngwa. Bangi bisika nyonso. E bongo bolingi kulune makasi te boni. E sika basaka zododo, nani ayebi yango te na awa pe na Wileri, soko zo le kaneti na croisement ya Wileri Mont des Arts, soko komi na kwa na sur la bangue ezaka mingi na poko. Dans les esclaves à saga de Zodo de Nakingabé, pas indien à Balibanais. Nana bien goûté. Nana bien goûté, n'a pas tout battre la rabindiwan. Est-ce que ça? Il y a la bisika ou na lingua, na bambo, l'équipe de Bible, va vendre à Cana Togote Poko. Soko les gars qui ont béni sur Kaboui. Namawa. Et il y a bani des esclaves à Tega Zodo de Père Aliwan. Si quelqu'un moi, Baligabé, battu la balabal. Il bosse à Gare au Bomban. Nana Kangabam. Nana Kolandabam. Madame Moussou Ngambo, au moment un peu poulouche ya vendu en Amérique. Soda pa ya vendu en Amérique. Nanza combat nanzoto. Bon, kulune ko. A filmer péta ko matin dengeni. Et elle y passe. Quelle est la politique de Félix Tshisekedi? Lui, il s'est préoccupé que d'un aspect. Non. Accueil, réinsertion sociale. Réinsertion sociale, mais ici le phénomène en lui-même. Si je crains fort que les gens, qu'on fasse une analyse pour dire que ça fait effet appel d'air, quoi. Et qu'on peut savoir mon tour. Et c'est des non. Mais Moutou pas cause de la première qui Kinshasa préféré na quelqu'un de Makasi c'est. Sika. Pour la pas en général quand son kabuka sa musa. Collier Zabia. Et pas boya ko sa musa. Et pas ba kuluna sika ba ko bima. To ko suka. Mikonyoso. Bana ba ko la kuluna na balaba. Puis les kuluna, ce ne sont pas des grands criminels. Oh ba bomba na ko luka ya ba na biso. Boni pulushi la matin zo ko kabangote. Nana yeba kuluna akate na ete. Biso so to yebi ba. Le ba yeba sali, le ba zongi. Et donc ça passe ici ko na kuluna. Ba kuna ba te na kata baka. Na ka le fungu la kuluna na kati. Et pas bon pulushi bana ba bimili bana ba ke ba sai kuluna. Ba bomani na bana ya awa ba benga ngoni. Jimmy kala ya Jimmy pe pemba nya pa eleza aki na bureau na ye awa na zo oui et pas pe bano basaka mobulu mingi awo tala eloko wana kombo kimingai bako ko bunda na bana wana moto akufi mikolo nyonso zo le kabato ko kufa ba kontina biso baka ba una pasa motema te na mboko za solo liwaka ya moto moko so liwa nzambe te ba konti ba ko sika ba kolanda likambo te na suka pesila et pas na biso kufa et ya nango na tina te beaucoup fina bino Félix Tshisekedi azo ko bana na bokondi na ye sama lukonda ko sama kambo na ye bongalo ngala bokondi ndeko esengeli ko zwa mikalo ya makasi kwa kanisa ndenge nini esengeli totali esengeli na to eba te simbio na motema na mikano ko zwa lokola makambo eleki na lingwa o moto akufi esengeli polisi alobi moto akufi ta na hôpital alongwe mini misato ata akufi te alongwe mini misato ata akufi te esama ke alisomo esengeli que la police soit mobilisée total sur mikomi ba misato ba kangi bana wana bana ba okima ba kenda ba yebani bazabe na mbongo te ba kenda eleki na ngo bebo yango na tokoloba te esengeli kotia mayele pona likambo ya kuluna kanya makase c'est bon c'est la réinsertion sociale je n'ai qu'à son kabuki maboko na yepo ya sai mosa na yo bopesi ya réinsertion sociale na étape mais la prévention et la répression il y a la prévention la répression et la réinsertion sociale. Biteni misato
bozi bo pesi ya sali bongo ya bimi ba et comme quand so tuni kama kuluna babi na général kasongo kabiki tondimi et bongo pas bo bato bako kuluna go koba bosali nini aucune politique publique aucune ni au niveau provincial ni au niveau national yango na suka union sacré tout ya mobumu koya bakongomani bazwa bokonzi ya mabe oyo aye libanda bato solo ba kokamba Congo babongola Congo. Ah, espérons que Mokolonga peine élection pour premier ça ya Kolonga on aura même qui Mukebai tokene na Lombango Bunaga na 84 jours na maboko ya M23 ba déclaration tout ça Bunaga na SSI oyoki Anthony Blinken akia abini botika ko pesa ba groupe jamais mandé abaki biso to alobaki biso to ko alimentaire FDLR na groupe armé abi Rwandais botia ko armée M23 tango alaki alobi il faut qu'on arrête et nous les Rwandais les groupes armés pa biso likambo ya ba FDLR ndeko engo baté on nous a imposé de négocier avec les M23 tout ko ça va congomani mais vous savez ba tabo be la pam quand c'est toi ba te tumba na FC c'est pas seulement les M23 boti ko ça biso il y a pas mal de groupes rebelles mais 122 10 en Ituri 40 Nord Kivu 60 Sud Kivu une dizaine Tanganyika lelo ba Burundi bango ba koti na Sud Kivu lobi ko ba ADF ba bomaki ikambo ya makasi mandoki kotambola mingi bula matali yako yeba kubata ya maboko mandoki na été likambo etali ya ndomba pepeli etali ya contrôle des armes et salami malamu te telelo ambago ezali nzato mondialité esengeli batia mayele na se bayeba ko si c'est tumba le tumba c'est large spectre c'est large spectre c'est un spectre qui commence du nord-est au sud-est c'est d'abord likambo mabe ali biso totongi mampinga te topesi mampinga makokite na lobi yango na nzongela mbale bele bako okotuna mokondi o alandi général national bengi colonel na mampinga bako futa eboni 226 000 francs congolais na suka ya sanza okay na assemblée nationale député national abaki à 21 000 $, bako kosa ndeko langa ibali na 25 000 $. Député national siko bapesa yango bakaboli oya o bapesa bango emolima so otuni ye 6 000 $. bazana maboke kata na 52 millions de francs congolais 26 000 $. bango na sanza oloki le bamiat et babima oloki moto yanoli le babia pero luwa alobi bato mosu alobi premier vice-président assemblée nationale 500 000 $. Émolument, plus de 200 000 $. Oh, bah, fouta kaina sanza. Fonds secret de recherche, 55 000 $. 255 000 $. Azoure pas mon continent, l'Assemblée nationale, 100 000 $, ya maboko banque. Oh, bah, pesa kaibou. Et ça, liboni, 355 000 $. Azoaka, na gouvernement, 500 000 $. Pour la Colomba. Ba député ya union sacrée. Est-ce que ça m'a solo? Oui, ndeko. Ozo ba ya solo. Solo za solo donc kabunda na rezo kotonga. Yango wana kabunda tongi nango. Yango wana tinde kabunda le bate. Ngai na lingi suba kambo te to kitisa. Watangwa sisi kotonga. Tango ata sa tongaki. Ata moto apemeli mabe na suka apemeli ka mabe. Abi tokota na réduction du trait de vie des institutions. Abata yango. Et ça le côté. Lelo siko mbata za wana bisa biso so zwango tote. Nye sika na mpulushi mbongo ya lite na mampinga mbongo ya lite boko sa elo kwa liboso po mbongo ke na liboso yango ya maela mokonzi katsu 500 000 $. Et ali o babengi justice distributive lipe ali moko bana ba zomi okoka bongo ndambo yo lipe ali moko bana ba zomi yo tata yo moko ole katikati nde fechi sekedi ya usana bato na mbongo ke na liboso ndeni yango na pasi to ali nango wana bato bele ba moni passage ya sika omoni obi bunagala bien que n'a qu'à au bassin joyeux bato mo ba moni passage lokola ouverture la dialogue moko au bassin joyeux so monia sai adam médiateur ya Union africaine engo bato makambo yake ni mala mote aye ko benda bango matoi mbala mosusu e ko ba fonga ndia te to komuka dialogue to lingi angote maponomi c'est to ka kutana na kamera maponomi pe oyoki makambo maponomi mikolo peru wala kuna zama basangwa somo abiba yibi mbongo te ba pesa te ba yibi te je moko esale démocratie moyibi te je mongo compagnie moko alobi
moko esalemi ah nane bimite lokwa sa beleli be ko masute batata o e ko botika eloko ba pesa ezo ko isa ba sanction américaine ya trésor américain ah soko biso toko bate to vandi benye toko ziaka ekpe ndenge pe la kabila oh to bita taki ba mikete eloko mo bo minde batindaka likoba be yango Skylab satellite ebungaka sima balanga nzembo basali nzembo ekomonuke pa kokwe to banga mokili kopanza balanga nzembo basali nzembo bawemba Skylab ekwena moto na yo Skylab ekoya ekoboya honorable batu o bazana misumi na politique bamoni on dirait climat za malamu te Blinken aleki Augustin aleki surtout ya Augustin Olusegun Obasanjo plutôt Obasanjo aleki bato bamoni lokola ezande kufungolisa masolo pona dialogue na politique bakutana to ebite to bakutana po te to lingi te mapono ebite est-ce que ça pensa yo po mwenda mona miso wana to wana posa na ebisi yo lokola eboye mbala mosusu biso to nikola na nzela te to ko za mapono to ko ebisa bakongomani batala nde bandeko nango bako bunda po mapono meza na pole baye baponi bavandi balanda ngo te na suka bakongomani boyo kaka ele kokoya to koboka mbela po moto ayiba mapono mite ayiba mingongo na bino te. Espérons que Gosale Mandengwana, Jean-Marc Abound le 5 septembre. Tango bana bazokeni bazosala rentrée Jean-Marc Abound akobendana tiake ne liboso abazuzi. Pasi abato bon. Na habité na explication à Pero. Jean-Marc Abound akoza atongi bandako wana na mbongo wana. Na explication à Pero. Ngai te na lobeli ka mo. Na explication à Pero vraiment ça 1 million de c'est quelque chose. Jean-Marc Abound akoza atongi bandako na mbongo wana. Soki za bongo. Jean-Marc Abound unakalaka mtoto akamina uniambia hata soko somba yango tonga yango na bandengo wana bato bayoki après bakamwa ndamu wewe bisangai soko za bongo te yo kaka mais Jean-Marc Abound na likanisi ya cour de cassation na minute mongaka za ndako tia zela mokolo akendo ko samba mais plus de 2 semaines 3 semaines yango Jean-Marc Abound azo continuer evungure il est payé citation à prévenir à Rosala lundi. Oui, ndenge ba ko sambisa Jean-Marc Abound te pesanga mana motema ego sekisangai. Ndenge ba sambisa ete. Ndenge ba ko sambisa ete. OK. Ego sekisangai, plus personne ne prendra le pouvoir de faire Tshisekedi au sérieux. Comment plus ça? Personne. Likamba François Beyesuki wa. Coup d'état. To le baka tele ko elite coup d'état comme ba sombaki uniforme ba mapinga misato 3 tenues. Ba sala ki souciate kuna na ferme. C'était ça un coup d'état. Pelelo yango wana bakomi na suka soni esali bango batiki François Bayake. Te aza liberté provisoire. Liberté provisoire. Santé, ba mettre ça ba élément ya santé. Kanga ina bisayo. Yali mawa. Olandi titamo basambu. Yo kili kamba coup d'état na kati. Oye beaucoup ndeni. Coup d'état bakolo bango mbala moko. Bato bazo de kisa ngongo esengeli basa makambo baye bate bayaka. Kuna bakoboma na sona bateke. Bozana basango wana pour anticiper ça ils sont incapables. Tellement comme bon non ba ko ça yango wana ko le kisa service de renseignement ils passent leur temps dans ces choses là. Ya ko landaka bato na sima wapi le coup d'état. Ndenge likambo ya Jean-Marc Abound le ko kawa. Jean-Marc Abound le tozo la ba preuve. Tozo ke na malembe. Mukonja mboka soko bimili banda mboka to na kati ya mboka. Yebisaka ba kongomai makambo eza na tina ya bomo na bango. Mukonja mboka ko motambo ya poaka ndo soigner sa mama Marie. Yo mama Marie yo bazwaki okuna. Mukonja mboka ko yoka ono mukonja mboka tangi mama. Abi mama moko bazwaki. Ebonga tayi ko mamutu. Mukonja mboka biso to na pasi awa. Bato bako nyoko ama. Yebisa bango mibomi ni osali nini? Yo ekomi kondongwa na mama Marie. Oh, honorable. Mukonja mboka siriki. Abi ko manyakero. Boka ko simba yango pone nini? Ah mukonja mboka bakongomani abanzo pasi bana ngo osola kisakanda ya bongo. Ah mokonja mboka pasi na biso loko atwabani tike tokambami na moto te e ali pasi mokonja mboka ko lobalika bonga bolobi soko boloko gotonda mokonja mboka oh okomi ko bangisa bato comment ça menace soko bato batenga mi ya ko senga boloko tonda te bazuzi bato okata likambo moto zo sema be tokene malembe te mais soko la télévision lobi na moto nyonso oyo akei liboso bazuzi akanga babengi présomption d'innocence yo mokonzi ya mboka oba te soko boloko tonda lokola lobi yango
ngai pe na kai na boloko na kenda ta jama ka kabon na bande ko na jimi kitenge na pe nani okoli ambuma na mona ki Barnabé tu vas manger les fruits na kuti ye penga Saudi bala mare mbuma tanzo to kitoko ako sekana ye bala me mbuma abi yanga po soka bime tumbane tigite soko yenda go to bokela ba makaji wana ye sikolo eloko mokonzi mboka ebitaka baboloko za ko tonda Félix Tshisekedi. Toutes les prisons congolaises sont en sous-population. Olaka ki bato to kusisa bato baboloko za so tonda te tango Félix Tshisekedi azoyi bokonzi na makala bato baki koto mombe 8000. Aujourd'hui à Makala c'est près de 10 000 pensionnaires. Plus de 10 000 bato ngoka ngotia bango wapi. Boloko wana Makala bato wana pona bato koto moko na kama mitano 1500 de pensionnaires. Si on se met à taux autoroute de bateau boloko, oh bah on a les sur les près de 10 000 pensionnaires, 1900 en détention préventive, ce qui n'est pas normal. Plus de 4700 en fixation des dossiers, banabanda ko sabaté. Boloko mobimba sur plus de 10 000, sur près de 10 000 pensionnaires, 6 à 7 000, c'est des gens en détention préventive, en fixation des dossiers, c'est seulement 2 à 3 000 de condamnés. Et c'est normal. Est-ce que la justice marche? Elle ne marche pas. Ces chiffres-là montrent ça. Bon sang, il y a songo yangwana. Il y a besoin de sa marité. Hein? C'est ça. Ndolo tondi. Ba sodani lo so bakanga ke ndolo basi batongisi na makala. Revine, yes ko zo la katinda bato. Mosusu kuna. Nos prisons sont en surpopulation. Il faut que la justice fasse son travail. Bazo se bali ko tinda bato, ba mosu na boloko na likambo zanga tina. Likambo zanga tina, yo ba fundi. Na zo bisa. Balo bakana nzela mibeko boye. La liberté est la règle, la détention l'exception. Pour bâtir dans notre boloko, on a condamné et je prends un exemple. Tous les gens qui sont poursuivis ici pour imputation dommageable, la peine maximale c'est 12 mois. Oui. Pourquoi est-ce que le journaliste doit aller faire son procès en prison? Pourquoi il ne peut pas faire son procès en prévenu libre? Pour l'action que nous avons c'est ça ce que nous attendons de Félix Tshisekedi. Les prisons sont en sous-population. Ce que je donne ici, ce sont les chiffres officiels. En sous-population, ils sont là, ils sont là, et ton Dieu, c'est l'équipe. Et il n'est pas informé. Cour de cassation, si quelqu'un cour de cassation a accueilli que Tia Kabundu Mokanda, citation approvée, beaucoup peut s'en makala boy. Beaucoup peut s'en makala tiens. Et c'est quand même ça paquet, Tinda et Paito, c'est un qui toque de PC à Mokuna. Paquet boy conseil là, Oyoku à l'Obagi. Où est l'état des droits? Mais les lieux à Moutupona, résidence surveillée. Balobina Mopeko, Té, Awaye, Bamemi, une résidence surveillée. Résidence surveillée, comme ça, les bandes à Boloko. Si ma Boloko soit là, son résidence surveillée, tu vas retourner dans l'hôtel, ou quand c'est résidence surveillée, ça m'a calaté. Cour de cassation. Après qu'on fait ça, citation peut venir. Namoto, Namakala, oh, yé, mon quoi, Sengaki. Où est l'état des droits? Où est l'état des droits? Et Alimawa. Quand c'est là qu'on a sepeli, tant qu'on a choisi à Kabundabi, il y a l'engelami na nyonso à Kabundate na souka. Est-ce qu'on a une preuve à Makambalo Baki? Ah, beaucoup Luka Makambo, hein? Le 18, j'ai besoin de abonder à Pakenda, Napoto, pour passer l'Israël dans le collègue au Sahel passé. Le collègue a zongi à Kovandini à Kobasoute. Mon dos a bêté qui va y avoir Zelango, au Kozoami Balé, au Kokamon en Zotonao. Oh, car Kozoami Balé, tant, Kozoami Balé, Lukani Makambo Kozoami. Eh, bah, faut pas jet à Zanango. Ndeko, Nabisuyo. Et le co, Baninga, Obane Tumba. Bandeko Alliance pour échanger avec Osenga. Pensez wana eza le coup invité à Kamel. Na Paul, na Paul, na mo. Yango wana la place publique. Le coup yebo ko habité à lenga ya mina nyonso. Ndenga bisenga moko poso. Otali bobite moi mobali habité na Tumba oya koti. Biloko nyonso azali kozwa. Mbongo ba ko ba o lelo mbata vandi shu ya ko lo bate.
kotika mbongo wana olo batelo na côté tumba senge za soki pe ya zo reconnaître ka zo ki mbongo oyo sengela kité asa lokola tato amataka na nzete amona Yesu sache Yesu epsake mbongo wana zo ki na nini kabona ngo batuti koyambola na ye ezali kotika mbongo wana kondima lelo yo aza elongola bakongomani pona etumba ya mbongo wana koyambola monene asali yango wana bakongomani na bikok ye na wana pesa koyambola kaka honorable yango wana koyambola monene na biso asali ya kondima lelo te anyo komasa boloko po solo ebima mboka ebongo wana esengeli kondima moto akoki kotika yebi bakongomani moto mosusu atika te avant ne wana taba kotambola liko amato makolo taba kofinga ye avant di bien mokolo mitano akozala wana asamba baonso bana posa ya mbongo wana ya Congo ata bakokenda kuna te batia na motema kola sunga ye apese makasi yali etumba pona mbongo wana ya Congo yali etumba ya kabonde ye moko te yali etumba ya bakongomani banso honorable Mike Mukebai to sukisa likambo ya mboto so thématique asuka. Vous pensez que les lois bato bakoki susu ko sambela pona kabonde to batia ye ba garder penser moko e pana pona ye lokola zo samba bitumba oyo ya ko betla bato lisolo lokola mbongo wana. Vous pensez que ba kino to ba congolais ba suna kondimana conduite ya kabonde tango azaki président assemblée nationale, est-ce que tia ki bato kimia conduite ya kabonde akokita pona bala ye moko comme général nzambe ya likolo ayebisi biso toyeba kolimbisa lelo yo na mabe asalaki ajongi na nzela ya bakongomani na Congo esenge ete bakongomani bayeba koyamba oyo nyonso abanzaki te akokenda nzela malamu nzokaki malamu te ajongi na nzela ya Congo ali mwana Congo bokobwaka ye te tona posa bato banso wana pona kobongola Congo. Merci. N'apesaka Jean-Marc Kabund conseil. Jean-Marc Kabund, quel que soit le conflit politique, si quelqu'un côté bazo kanga photo kanga gelongi. O bazo kanga photo moko bozo pesa. So madame Janine Mabunda Mboto yo kangie longi te kusala kangote. Zala kalo toujours elonga ko funga. On ne sait jamais lobe ko za ndengene. Moi j'ai conseil moko na pesi mba mona ebite soki e ko koma na matoi na basi na pesa batala ka télévision mingi e komele dans na matoi. On aura bien Maki Mukeba to tsikali na 6 minutes sur cette émission. Na Kinshasa pe na Congo mobimba ba compagnie Bele Aviation ça va ba vol locaux ba comme na moi kokoso ya komema bandeko na destination na bango ba raison ba compagnie ba zo bisa bato problème ya kérosène to mona yango pe mokolo ya lundi SN Bruxelles vol na ezala ki annulé communiquer bimaki likambo ya kérosène moya ya te parce que soka ya kozanga kérosène ya kozonga nango et puis bakambo salami mo ebele likambo ngo ekomi kozonga mo mingi ekomi pe kotungisa ba congolais surtout que baisse ya billet d'avion permettre na ba congolais belé batambola pona Congo to tambola mingi na pepo makanisi na weza nini likambo ndeko eloko ya liboso likambo ya câble te kente likambo ya carburant set na ba oba na kati ya lingomba na ye ba total ba engine bango banso wana ba senga banda kala babakisa talo ya carburant gouverneur ba na ko bakisa te soki na bakisi biloko komata talo kasi biloko peso mata na opeka talo bateli population na ye moi si nga ke dans sombe moi ba na biloko akela silobi aleli azongi akolela na yebisu biloko ko mata mikolo nyonso si kesenga ya gouvernement apesa mbongo babengaka subvention wana si kesali ata sanza zomi kolela gouvernement apesaka yango te apesaka yango te sika bango bakendaka kozwa carburant wana na nyongo so bazwi nyongo yali mpo na 60 jours bazwi bafuti sikoyo oyo sanza zomi opesa bango te nyongo eleki bango nzela ya komema carburant eyali te sinande to soano kabira moko ya moke ekomi wana na mwanda yali moke bakotia ngo na saba belé na pipe na koya ekosa ata mikolo sambote na yebite so ekoma mokoni lobi to lobi kuna likambo ya liboso yango wana sika wana likambo ba pepe ezali kabira soto kabite mituka pe mikolo libego ya liboso to kubangisa te yali likambo ya solo kubangisa ba Congolais siko likambo ba pepe ezali kabira ba commet gouvernement na chef depuis le 17 août ndenge to okenda bokabe ozanga
le quoi gouvernement bayebi na bango pasi ya ba kongomanité tina ba ko kamba mboka bayebi te telelo batikali ko luka ya noté prévenu depuis le 17 août nali na mokanda wana katia chombo na ngai na tindela ko yango la lettre de CEP au ministre de l'énergie akomeli ye te ko zanga mikolo koya yango lelo zani ngai moko na ko ebise singana mobembo poso eleki na ke na kete eko ko mokami ba na comité na pepo comité na pepo ba ebisi ngai mobembo ya lité po limbe ya lité carburant ya lité c'est a komi yango ba komi na ba komeli biso bato ba seni ba ke ba client na bango sikoyo yoka sa biso les vols et reportés en date ultérieure bon la belle batikala na ba te ngala ke na to yanga lobi OK okingai oya ya sea na dui po sea kabelité oya kongo we kisaka ke ne poso eleki lokwa ya bango ya ki mabela bango moko na fundi bango to kono samba honorable kende ko ba tika bilo kwa ko twambo nganga te na fundi bango yo ningisi be ba ba pro so ba makasi ba na fundi bango kongo we swana po ba salini po ba nganga ngite ya sea olobi sea communication cas de force non cas de force majeure pas de cas oya bango to kene mo bembo te poigne bango twambonga bato baka so na pepo momi bale na fundi bango to kene samba na bango okingai kongo wezi ba fundi soki yo ozangi mobembo keite ba futi sa kombongo pénalité bongo ya ngoto sambongo na ngai ya bakisa pénalité te Kemba ti ya liaka bonga pe na folia te surtout ka afuta ngai pe pénalité tokende saki bango pénalité na beaucoup c'est ba boya ko pesa mosambeli nanga zo komela bango lobi so balingi to soye na bango ba pesi pe so ba boy toke ko samba na bango mbongo na ngai ya kuna 100 boni $110 115 $116 oya mo bombo wana basimba yango te bakopesa ngai pa bazuze bango loka bakongomani mingi ya Kongo eweswa nako sango ka pona ngate pona koteya bango oyoki ngai vous pensez que bazo nyoko la bango posa ngo na koto bazo kuta na kabasi so baba zali bon poso leki limbe zaki te limbe zaki so bo evite bo un peuple kokate boko teka biso billet point bino Kongo ezi na lokuta o tena ba konjo ba ko kamba bango ba ko te to ko na peuple wapi peuple te le Kongo ezi peuple ba yaka lango ya nyongo pepo ya nyongo bazo apesi pepo ouais contrat leasing na Kenya pepo ya nyongo boka so monte bo pesi mususu kombo Etienne Tshisekedi sikoyo ba kolo pepo ba keina pepo na kombo ambuta muntu yali malamu soni bo mutambuta muta ko non c'est pas sérieux bakela kombo na vona en point kombo tikala ki pepo ne songi kombo tikala kombo ba kena bo dege batabo konje nando makambo ko sa te tawe ko bima ele ko ya toko kenda mapona bokweba bako sala ba to yebi nyonso boko sala ko bima libanda yango ki bako bangisa bato okena boloko ko bima bazo bangisa bato te mutu soka diffamer balobi ya ke boloko ba kenda yebi boloko liboso ba bimite ba komi na koloba te ba kenda moto bato okenda ba komi ba koloba ndebo ko jabe ndeko suka kaka wana ko suka kabila tinda bato boloko te ba kenda ka ba bima te boko mona te boko sala bino loko te kabila tini bato boy na boloko ngai moko na kenda boloko te tango na bimaki na tika ketu timbani bato bakende bere po bato akanda pe batele bere tango bakomima oketumba tinda bango ebele tokobeto maboko po tango bakomankanda bakola nango bino pe boza na argument on battre campagne obi boza na argument na union sacrée na union sacrée campagne na bango wana tina ko bate oyeka bakongomani babe bato yo te baboma mboka ebomeli bango mboka bato banyonso bamoni yango ti sasa bakobela nzela elengesa biso yokoloba nini tokelo malembe elengesa 52 km 6 km bango bakotika biso te 6 km c'est une route qui traverse 6 communes mais c'est 6 km monsieur par commune c'est 6 km en 4 ans et ce n'est pas encore achevé. C'est surfacturé à 24 millions de dollars. Monsieur, mais les documents officiels existent. C'est un document qui nous a été remis par le ministre provincial des Finances à l'Assemblée provinciale de Kinshasa. C'est le ministre provincial des Finances. C'est officiel. J'ai les documents chez moi. Au retour, on a dit que
ekobima tokozela koma po ba kongo même ba koyeba bino ata na boloko bato koloba na boloko pe bato ba bato na bandabi songola lobi boy e panzi makita ba no gotina makamu kabunda lobi na kabunda bini na boloko kabunda lobi to ya kabunda no po e panzi makita wa Bonjour Trésor, demande à l'honorable Mike Mukeba Iboye Katumbi vendait les minéraux étant gouverneur, Richard Singala. Bonjour Trésor, Yebisa président Félix Boye Mboula Yangoyo et Bandi Route Yakinde le Tisikoyo c'est Poiti. Bonjour de contrôle, honorable Mike Mukeba Iboye, il touche combien comme salaire? C'est Jean-Claude. Honorable Lobango Balebele. Bonjour Trésor. Awana Delvo Major bienvenue à Zosala et l'autre côté pour Kuluna Oyo et Komina Delvo ils a passé Tozala Kana Kimia c'est géré depuis Delvo. Bonjour de Trésor, pourquoi les autres députés Balobakate Bango Kaka na ba bureau climatisé Kaka na bureau climatisé a passé pour Namboka Félicia Kalenga. Bonjour de Trésor, Yebisa honorable Mike Mukeba soutien total à lui vraiment émission Lengisi Arnold Masola. Bonjour de Trésor, Yebisa, honorable Mike Mukeba, ayeba bien que Félix Azana demanda bango bakomi ba jaloux ya Félix lelo bako suka Joël wana pesanga yango. Joël Makaya. Na oya lima kamba katumbi okuna pesanga na yano la bango. Oya liboso yo awa. Oh na pesanga yango wana. Ok. Bonjour Trésor, honorable Azana raison na ye ya koloba po soki oza mutu ya union sacrée oza na liberté ya makasi bongo biso kaka prison makala. Honorable répondre à ma question. Ndeko Trésor kokoma makamba boete oza elenge. Tango bino ndeko Trésor tu le makamba gouverneur Moïse azana mandat mibale. Tango bato na IDPS ba ko bundisa Kabila ezaka zuwa, il pas de jalousie, quelle jalousie. Vous êtes encore jeune, n'écrivez pas ça. C'est pas sérieux. Tango bato ya IDPS na yo pen ba musu na kati. Ezaka zuwa. Oye lenge. Bato ba bokondi ba ko bebisa bino moto. Koko makasu bino ka boete. Na peso litaire. Yo pe moto ko la kamanda mi balete ba kongo bato bakata likambo. Oye eza bilaka na bino kuiti ya mini ke matabina moto. Ce sont les Congolais qui trancheront. C'est pas toi avec tes écrits. Ce qui ça na wana to ce qui émission. Oyo Olobi Katumbi akoyeba mabanga. Bazali koteka. Akoteka mabanga. Étant gouverneur. Banda bo konzina banga bandi bakana ba biso bakena Jekamine. Bango lobe. Ame katoko kena Jekamine basali audit na Jekamine. Bo monye pa bokangi Katumbi na moyibi. Bo bombati audit na Jekamine. Bo bimisi yango. Bo yebiti bato mosu bana bo konjilo bana kati kuna. Tamso komo za. Tamso komba ka. Tango bayaka na makambo ya Jekamine ba yebimisa moto iboso ateme kango ba bomba ngo na nyobinani. Sema lukondo ibola kisangai nani. Yeba kamba Jekamine. Wana ye moto komi makambo yebi yango. Oyebi yango. Oh lele bazoloba. Oh babite mbongo kabunda za kozwa. Mbata yebisa biso so eza bongo tote wana yo pasi nona motema te. Wali kongomani o ana posa mboke bongo na te. Wa kongomani fanatique jeune homme. Tu es fanatique. Donc bato siko ba risque batu na bango te. On ne demande pas de compte dirigeant. Yo ndengo bo kondina yo. Oh toko sala lipo na ngate ngana sila koli na go kota na bokonza kanyaka pe na zulu kwa bango toko sango pona bino pombo keza motindo ya union sacrée ya mituka ya bandako poto yeni bandako bangi na oki pe palisa des oya monsieur c'est na biso to yebi ba shika bato atongi bandako te na oki palisa des oya tango boso makambo kabundu toko tanga bandako na bino tata moko yo tangi bandako ya kabundu oya GB ekotangama botanga kaka ya kabundu ya GB toyebi et monsieur Sile na ba koma ba commissionnaire po ba tafunda bango ba commissionnaire ba to zala bebe sa kusala ba commissionnaire ba konzi pardon ba commissionnaire tika ba commissionnaire so ba si ba ke ba teke ba mokebai kala fa ya sa so ba moko toyebi na zulu kanda kwa na wileri boko sangwa mozela ba zola kisangai toke otala ndako moko to vire weska omoni ndako ya ye ye bo éviter ba commissionnaire na ngina tuna na kofunda te na ngina tuna likamba Congo ndo pesuka wapi ba fei musuzu bunga te mundela bosana Congo na théâtre o metteur en scène za nani Congo na théâtre metteur en scène au jour to ko joyer makambo na vie ba congolais
et vous avez honorable merci na yo. Ngai moto na peso matondo na pesi bana kisasa ba kongomani matondo na kozwangonga bango motuya kotia yango pona kolanda yo na ngai babo to la biso ban nyonso ba nyoko la biso watina biso boloko ba kongomani babo to la biso elikate yango te ko bogola lango Congo babo to la biso elikate. Merci. Et monsieur Silidete